Salut. Salut les amis, boni bino boza malamu. Jusqu'à napesa bino mbote. Oyo na bande émission na biso ya libala eza kaka flash. Sikoyo naye na banda osala lisolo na banda obeta lisolo quoi. Donc ezalaki ka mwa mbote avant émission mpo émission ya lelo eza somo trop. Émission ya lelo eza somo trop. Donc émission biso lelo, titre nango naloba kaka ta na flash oyo ezala les amours, toloba les anomalies d'amour, donc les amours interdits. Donc lelo tozolobela sujet ya les amours interdits, les anomalies d'amour. Talaka, yokaka bathème, batitre. Donc ezochauffe kala mingi te, 5 minutes nazodémarrer. Bon, tchou, ciao, bye bye.